makati lelo. Mita la semence ni nous a porté dans la vie na yo. Tangu leki aye ayebise oyebite. Nga lobi na sala ki solution ya 20 na pesa ki papa na kusha ki na yo pe kende. Frère yo batindika ona banzela mabe pa baninga. Oyo kemela bango. C'est batindika yo linga mobali wana futa bien, alomba ka bien. O magasin na bino esila na ngoto moniteur ato coucher magasin ngo ko sila na ngote. Yo potali bobi ari. Atape na ke papa moza oyeba na yeke. Na koyeba awa na cité d'adoration. Kaka ko banda lelo ne parler sur la sanctification. Eza la serviteur de Dieu, eza la servante Nzambe. So ke ça le kobo so yawa. Ka kuna bando talo na biso zonga. Na biso zonga. Oza su yanga te parce que oyanga akotambola ndenge nga papa na ba na tambola. Amen. Tambola kutu plus que nga na sanctification. Amen. Est-ce que lisu likola lisu esalini? Fwe banda ko sala. Nima parce que Hollande a monté au peso $100. Bon monté au peso $1 million. Je vois que c'est pourquoi. Monté au couché na yo peso $100. Mais ça la monté mo ko zela yo. Que ce ko okangi ma kolona yo pona ye. A peso yo $6,000. A peso $1 million. On voit qu'ici le niveau de mentalité ya chrétien. Abo imbongo ebele mais la nimbongo mo ya mourir. Oh muto za na capacité au peso mbongo ebele na eza Yesu Masiya. Nana kutana na ba penalty sans gardien. Frère Josué, na kutana na ba penalty sans gardien. Même sur clé de contact yango dit pas bien. Mbongo pe yango. Soko tindiki kaka muke bale on a gardien zake. Et quand tu joues non, Nathan a dit penalty sans gardien pour le lokumu nzambe mwana cha. Zate. Yo comme on a une occasion ya malamu bien oh gardien zake. Natindika ngota na coude. Ekota ba oyeba na bango te. Soki ata pasteur no yebite nzambo azali kolo akosala nini akomona. Amen. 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 To marcher na sanctification ya vie ya piété futaka. Vie ya sanctification futaka. Vie ya sanctification e pambolaka. Vie ya sanctification e benda kalibala. E ko ute na États-Unis ka ko luka na ba sankusu. Na mona mutu na pesa bino témoignage. Na mona mutu na mbanza manteke na zwi libala ya poto. Ayebi kisasa te. Aleki mbala moko aye na ba camion wana pena mafuta wana ya ba fufu. Aye akiti a sokoli aéroport poto. Donc yeso tout ni na poto oyebi kisasa. Ayeso na yebi kisasa. Mais yo yaki ya ndenge nini? Je prie ce matin. Ça c'est Dieu, c'est la sanctification. Amen. Déjà lobi que l'onction s'attire. Maintenant nous la sanctification s'attire. Amen. La sanctification s'attire. Amen. Yango moninga vinanga sanctification na kabona na sanctification. Ezabile inanga pe na sambela kanzambe asala bino pe grâce oya sala ngai. Bien aimé, c'est possible muta ko sote ko te muta ko tika la parfait c'est possible. Yebisanga parmi ba disciples Jésus tambola na bango. Nano yo kaka kanga mo sabat. Ate mi bale ate mo. Marie de Madala tant asali ga ko bota kutana Jésus atiki nyonso alandi Yesu. A comment marcher dans la sanctification. Amen. Amen. Lis la Bible na biso. C'est que ton cœur désire. Déjà quand la pose ça va se poser une telle. Mais Denis ensemble tout ça il a été. Papa c'est langa boy. Ils amènent na voyager. Ils amènent na bala. Ils amènent na sala boy. Toujours mon candidat ya. Ensemble, on doit ça il a été. La jeunesse. Mais Denis que yo totambola. On a la salité tout autour na yo. Genèse chapitre 13. C'est lui qui se réfugie. Premier verset. Mangera le fruit. Toujours qui t'a malem. Et ça c'est fumé exaté. Parce que frère pour autant il a dit. Moi je suis exaté. Mon souke wana. Nous sommes à Mokanda dans Genèse chapitre 13 à partir du premier verset. Nathalie Mokanda na kombo na Yesu Christo. Abraham remonta d'Égypte vers le midi. Lui, sa femme et tout ce qui lui appartenait. Et Lot avec lui. Abraham était très riche en troupeaux, en argent et en or. Il dirigea... Balobi Abraham azalaki déjà riche.
Donc nous comprendre que dans tout ça l'attention na bato ba okanisa que recherche na ye akosala la nzambe. Amen. Amen. Parce que balobi tatou Abraham le père de la foi azalaki déjà na recherche ya makasi. Mais alandi nzambe. Papa je ferai continuer. 3. Il dirigea ses marches du midi jusqu'à Bethel, jusqu'au lieu où était sa tente au commencement, entre Bethel et Haï. 4. Au lieu où était l'autel qu'il avait fait précédemment. Amen. Et là, Abraham invoqua le nom de l'Éternel. L'autre qui voyageait avec Abraham avait aussi des brebis, de bœufs et des tentes. Et la contrée était insuffisante pour qu'ils demeurassent ensemble, car leurs biens étaient si considérables qu'ils ne pouvaient demeurer ensemble. Il y eut querelle entre les bergers de troupeaux d'Abraham. Et comme il a dit Tumba entre les disciples d'Abraham et le berger de Lot. Amen. Le Cananéen et les Phérésiens habitaient alors dans le pays. Abraham dit à Lot qu'il n'y ait point, je t'ai pris, des disputes entre moi et toi. Nalingi nanga lisusu ba discussion entre yo nangate Lot. Ni entre mes bergers et tes bergers. Ni ba berger nanga ba disciple nangai, pe na ba disciple na yo ke to yo ka suba suana. Amen. Car nous sommes frères. Parce que toza bandeko. Tout le pays n'est-il pas devant toi? Continue. Sépare-toi donc de moi. Kabwana na yo nangai. Si tu vas à gauche, soki yo ke na gauche, j'irai à droite. Ngana ko ke na droite. Si tu vas à droite, soki yo ke na droite, j'irai à gauche. Ngana ko ke na gauche. L'autre leva les yeux. L'autre tomboli mis. Et vit toute la plaine du Jourdain. Amoni penza et pelo penza plaine moko penza malamu penza na Jourdain. Qui était entièrement arrosée. Oezalaki penza na matiti ya mobesu penza. Avant que l'Éternel ait détruit Sodome et Gomorre. Avant penza Nzambe a détruit Sodome na Gomorre. C'était à Tchoa. Ezalaki na Tchoa. Comme un jardin de l'Éternel. Ezalaki lokola jardin ya Nzambe. Comme le pays d'Égypte. Lokola pays ya Égypte. L'autre choisit pour lui toute la plaine du Jourdain. L'autre pena atali bisika o ezalaki le vers patriage. Et il s'avança vers l'Orient. Amati pena na ngumba wana pena mopandi. C'est ainsi qu'ils se séparèrent l'un de l'autre. Nde bisika wana akabwana ki pena na papa na ye Abraham. Abraham habita dans le pays de Canaan. Abraham atikalaki kaka na pays ya Canaan wana. Et l'autre habitant dans les villes de la plaine. L'autre pena kendeki penza dans les vers patriage wana plaine. Et dressa ses tentes jusqu'à Sodome. Atie penza batante na ye penza na nzela o ekei na Sodome na Gomorre. Les gens de Sodome étaient méchants. Batu penza ya ngumba ya Sodome na Gomorre bazalaki pena na kanda makasi. Et des grands pécheurs contre l'Éternel. Et puis bazalaki penza batu ya lisumu makasi penza liboso Nzambe. L'Éternel dit à Abraham. Nzamba yebisi penza Abraham. Après que l'autre se fut séparé de lui. Après l'autre kokabwana ye. Lève les yeux. Tombola misu na yo. Et du lieu où tu es. Tala bisika oyo ozali. Regarde vers le nord. Tala na ngambo wana na ngomba likolo. Et le midi. Pe na ngomba ya 12 vers l'Orient et vers l'Occident. Na ngambo mususu pe na ngambo mususu. Car tous les pays que tu vois. Bamboka nyonso zomona. Je les donnerai à toi. Na kopeso yango. Et ça va te bénir. Pe na kopesa yango na ba descendance na yo ba Moïse Mboka. Je rendrai ta postérité. Amen. Pardon, papa Zéphiré. Je rendrai ta postérité comme la poussière de la terre. Nakotombola penza finance na yo penza lokola penza zelo. En sorte que si quelqu'un peut compter la poussière de la terre. Soki penza na mutu oya koki ko compter zelo. Ta postérité aussi sera comptée. Donc bana na yo pe to bomengo na yo pe kozala pe compter. Lève-toi. Téléma. Parcours le pays dans sa longueur. Tambola pena na ngumba oyo pena molai nango. Dans sa largeur. Pena munene nango. Car je te le donnerai. Parce que epesa meli biso. Amen. Abraham leva
ses tentes. Abraham a tomboli pena ba tante na ye. Et vint habiter parmi les chaînes de Mamré. Atefanda penza na mabele penza ba Mamré. Qui sont près d'Hébron. Pembeni penza ya Hébron. Et il bâtit là un hôtel à l'Éternel. Asali lisusu alliance mususu ya Nzambe place wa. Amen. Tobeteli Yesu Kristo maboko. Bien-aimé, toujours parler sur la sanctification. Amen. C'est ça, où ezali thème na biso toujours le belana retraite, c'est la sanctification. Bien-aimé, yom to landa biso, toujours na retraite. Il y a 3 jours, to banda kango lundi, aussi lisango jeudi, quand kanesika o nyonso moni awa baza ba frère na yo, ba sœur na yo. Baye ko soutenir yo na prière. Nzambe apambola bino bisika nyonso bokolanda biso na Canada, na États-Unis, na France, Belgique, Londres, Allemagne, partout Europe mobimba pe na Afrique pe na Congo, RDC. Nzambe ya cité d'adoration apambola bino penza makasi. Nzambe apambola bino. Oeza papa Zéphirin baza parmi ba serviteurs que zana bango papa Zéphirin Kitoko wana ezali frère d'Elvin et puis azali moko basala Nzambe wana ezali papa Manix azali pe moko na kati ya cité d'adoration wana ezali frère Josué do mokonza son o asala biso son oyo yo kaka wana ye wana Nzambe apambola bino soto zongi koto na ba sœur na bino oyo docteur Gili azape servante awa azape médecin Nzambe apambola ye tomoni pe sœur na biso Christelle yepe aza servante Nzambe bien-aimé et puis nanga moko un simple serviteur fonctionnaire à Jésus le prophète Moïse Mboku Nzambe apambola bino toza na ba serviteur ebele mais ba oba monani bango parce que zape na bateau bazolo bakeke ba parents na bango bazobo ya babima o soko kei kuna okozwa virus mais biso wa virus ezate to aka na virus ya Nzambe virus ezotambo na makila na biso ezaka virus ya bonzambe virus ya Saint-Esprit donc Nzambe apambola bino tant bokolanda biso en tout cas Nzambe penza a bénir bino. Il est toujours parlé sur la sanctification pendant 3 jours. On a dit que yomuto otambola na sanctification to yeko batsiluka ka susu o matali susu na via sanctification yo pe muto zanga ti sanctification moment yango e pesemelio eza moment convenable ozwa vie ya sanctification parce que lelo soki yeso azongi okofanda wapi landa mateya oyo enseignement on a boké binyoso et Nzambe nanga apambola bino. Amen. Amen. Bien-aimé to pamboli Nzambe to uti kotanga na mokanda ya Genèse chapitre 13 à partir verset 1er à 18e verset. Nzambe a pambola biso nyonso parce que ezali enseignement eza penza important parce que na moment oyo bana Nzambe to basali Nzambe to na besoin ya enseignement parce que Bible oyo kala mingi te ba changer yango to kozanga ba enseignement mususu ba fondement ya malamu. Nzambe nanga apambola bino basali Nzambe nyonso bo répondre na kati ya 3 jours oyo que Nzambe a visité bino na sambeli liko na biso to kobima maboko pamba te yo pozo landa biso okobima maboko pamba te na 3 jours oyo lokolo zana biso connecté ozana biso en direct Nzambe apambola bino bisika bozali pe apambola basali nyonso baza awa. Bible lobi lorsque Abraham akutani na Nzambe Nzambe abisi Abraham bima na ndako ya baboti na yo parce que na lingi na kende na pambola bino nazala na yo et lorsque azobima Abraham ayebisaki te ke Lot alanda ye. Amen. Mais Lot azalaki quand même na révélation atali abi moto yo so na s'attacher na ye nga pe na kozala béni parce que Abraham azalaki na alliance na Nzambe parce que tant azongi akutani na Nzambe amona Nzambe te mais ayoka seulement mongongo ya Nzambe. Amen. Babi tango azongi ate koyebisa ba parents na ye ate koyebisa na papa ya Lot parce que papa ya Lot azalaki grand frère ya Abraham. Amen. Et lorsque bakomi afandisi bango Abraham bazalaki déjà béni bazalaki na biloko ebele bazalaki na biloko ebele papa Zéphirin bazalaki déjà béni tango akei ayebisi bandeko na ye na papa na bango alobi
nzambe nini oyo yo sali nini oyoki parce que biso tozana banzambe na biso. Amen. Amen. Bien aimé, chaque famille ndenge to bimi awa. Chaque famille ezana banzambe na. Amen. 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 Soza muta bandundu omona ki na kati ya libota na bino ezana nzambe moko bobatele misa. Amen. Soza mukongo ezana nzambe moko bobatele misa. Amen. Biso tangu to yaka pa nzambe to telemisa kaka Jésus Christ de Nazareth. Amen. Yende to telemisa ka nyoka mota. Et Abraham ba ebisi ba lobike mama papa na biso tozana banzambe na biso. Mais nzambe nini oyo yoki po asala nini alanda olanda ya lobi namoni yete mais na yoki j'ai entendu yango moni bible lobi ke esengo na moto yo amoni ayoki asaleli mais maona moto amoni mais asaleli te. Amen. Abraham yoka ki pa tosaki bien aimé eza facilité bozana banzambe na bino mais ba biso landa nzambe oyo oyo omoni te mo yoki ka mongo ndenge pe biso to yawa. Amen. Tout le monde awa parmi biso kuta na nzambe azate mais pourquoi zo matangomba pourquoi ndimi okota 3 jours parce que yokaki yango moni Abraham esengela ki ba benga le père de la foi parce que Bible le dit la foi les de ce qu'on attend. Oh Abraham yokaki Amen. amatisi kondima alobi asalela yango. Amen. Yango asalaki nini abike te na landa ayebisi baboti na yabi pas importe ya banzambe na bino ngana olanda nzambo marke na moni ete mina olanda ya biso amona naka mais aza ekeko alobaka te. C'est ça la différence. Amona naka to mona kayena ko pe esimba yepe mais amona naka mais alobaka te mais on a monité mais na sa nini na yoki assuré ngape tanga bando bim abimi na ba disciple na abimi na ba servante na abimi na ba serviteur na na mwasi na sa. Amen. L'autre temps atali habité ngape na otika la simate papa lek na s'attacher na yo na landa yo. Oh kolanda ya lot ezalaki na programme nzambe. Amen. Ezala na ngalo bakango wana s'engager pa nga ezalaki na programme nzambe te. Parce que Bible lobi bien Abraham abimaki na recherche na ye pe do c'est que azalaki dana ba troupeau na ye. Parce que titanga bande ko ya ko sala botel abande ko sala ba sacrifice bantabana ba même na ndozo ngwa ba mouton azalaki na ngo déjà abande ko tambola na yango. Et l'autre pe azwaki pe oya ye parti ya bibwele ba s'intégrer ngo na kati ya ba meme parce que na ba meme ngana bokola ba meme ezalaka na basine okokata musuni oyo yo litoi mususu kocha litoi moko ya X boy et ya V pardon otie okati oyeba ke ata baza 50 oyeba ata basangana oyeba ke ba oyanga. Amen. Donc c'est que bachaki basine mage basangisaki mais eloko ni c'est passé que incompréhension kota ki wapi. Bible le dit bien lorsque Abraham asangani na l'autre babi vision et comment qui pas basi vision Abraham et comment qui passe écoute Abraham et comment qui passe parlant na fongo la parenthèse batu nini oyo sangana kana bango. Amen. Batu nini oyo collabora kana bango mwasi nini oyo collabora kana ye mobali nini collabora muninga nini oyo collabora kana ye parce que bando kutana na ndeko wana bonzambe na yo ekita sanctification ezalaka lisusu te balongola vie à sanctification parce que babi automatiquement babi Abraham écoute na ye et comme fermé vision na ye ezomona lisusu te vision Abraham emona lisusu te et puis na kati wana babi ba meme na ye Abraham ba troupeau na ye monsieur comme yokofa donc soki ozwi makambo ya mabe mutu azotambola na vie ya repentance te mutu azotambola selon obéissance ya nzambe te babiloko na ye ekufaka babiloko na ekomaka étouffé. Est-ce que mutu akangama na yo wana otuna volonté ya nzambe mutu ayaka pembeni na yo wana est-ce que otuna volonté ya nzambe to mwasi oyo ozolinga bala est-ce que otuna volonté ya nzambe mobali oyo ozolinga otya na ndako wana ozoloba ke taya kobalanga est-ce que c'est la volonté de Dieu? Abraham ayokaki nzambe
mais fallait azonga tango lota ngokanga na ye fallait azonga supa nzambe atuna nzambe neve na ngai alingi alanda ngai. Est-ce que c'est possible to tambola na ye? Nzambe alingaka répondre préparé. Ozomona parce que nzambe bombela mutu te nzambe mona musika sote nga yebise ke Abraham kende yo moko parce que na bengi yo tango nzambe abengaka même musala nzambe abengaka ete na 4 personnes abengaka ye moko mais ba compagnon de bayaka bato oyo nzambe atie na nzela na ye oyo nzambe intégrer na vision na ye bakoya yango moni nga na koma lelo soki musala nzambe moko akei na lela rasoute liboso ezalaka na yo estomac tension mais lelo na lela rasoute na koma mona ngo normal c'est que ozalaki na nga amen amen azongi te po akende kotuna nzambe babimi badoke aye atalayaki aselaki kindeko nga na ministère na ngai bandeko soko yo bando négliger musala nzambe na otyo na porte mais ndeko oyo akotosa oyo akomela vision to oza na vision o nzambe apesi ye a intégrer na kata vision oyo ye nde totambola na ye makambo nzambe ezalaka mpo na kindeko te amen Abraham na bandi atalaki abia te aza neve namema nzoka nde azalaki occasion de chute et pendant que bazotambola pendant que bazoya babi discussion ekoti entre badisciple ya Abraham na badisciple nani mais toza bandeko tozobunda pour parce que touti esika moko na moment na pe Eliezer et Damas pe na comité parce que bazalaki na marche na Eliezer na na yakite mais biso nous parce que ceux toloba écouta bakolo ba te Eliezer nde bande Eliezer ye nde muta komi ko influencer mais Eliezer abatona na sali nini ayete na intégrer te na vision ya Abraham mais biso nous to wuté sika moko en d'autres termes tozaba na Yesu Masia pourquoi tozobu pourquoi tozobu pourquoi tozosoana pourquoi tozo se séparer pourquoi na 4 églises poison ekoti ce qui réellement yoza papa na yoza Yesu Masia ngape papa na nga Yesu Masia pourquoi poison ekoti na l'église faut bana nzambe ba se repentir papa et frères bien aimé faut biso bana nzambe to se repentir tozo bunda Abraham atala bite nga lingana nga kimi loti yaka wa neve na parce que banda na intégrer na kata vision na nga na komona makambo na nga nyose komosa nini ekomola bede yo pe ndengo zawa na ndengo zolanda nga ozoloba bandaka na linga mobali o makambo simba rasute est-ce que c'est la volonté de Dieu bandaka na kutana na mobali o na mwasi oyo makambo nyose ekoma kilo ekangama est-ce que tuna kanzambe ça c'est la désobéissance quelque chose à loba Abraham abengi abise petit pona tala keba na bato batikela bato choix amen Amen. omoni mutu oyo atikeli nzambe atikeli o choix donc ezalo kwa ye asai nini asa na silence moko boye ezalo kwa nini aza boye na tie téléphone na bible na bisi papa Manix pona soit entre bible to téléphone et papa Manix atala bi nana téléphone a bien té téléphone a père on a sepé la ranango déjà na kata téléphone la bible kozala ako sundo la bible il y a nimé ça nini azo téléphone mais abosani que bible oyo yango ne salaki ke pona somba bate téléphone amen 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 siko l'autre tangu ye babi nini Abraham abi c'est ça la choix babi atomboli misu 500 alaki na lait spiritualité aki na lait moko charniel Abraham yazalaki na lait spirituel atikeli Yeshua parlant na lingi na fongola parenthèse moko mwana nzambe ate batiki na désert
Mais c'est possible na désert on a mané bikoya. C'est possible na désert on a ali avian. C'est possible na désert on a amela mai. Ate soke zalaki amer, zalaki bololo. C'est possible nzamba purifier yango. Kapo ya zwa kimia. Mais malgré ça vivre na désert, nazo vivre na kimia. Abraham a dit que choix. Abi petit ça la choix. Abraham babi bien a tomboli misdo ce que pena a tombola ki misdo a discerner me malamu atala malamu nzoka ndi yazo mona a discerner nzoka nde côté o yazo tepela wana nde bisika kufa ne zalaki nde bisika shiti ne zalaki atali bo abi oh parce que Bible le dit bien babi ba péché qui est dans les vers patriarches ye eloko zalaki nango posa ba brebi na ye balia ka malamu balia malam. Lelo y a des serviteurs de Dieu. Oh bazo kende ko simba kisi. Yazo mona ke azonga po aya ko lier sa ba brebi nzoka ndazo bo mabango. Est-ce qu'on comprend une révélation? Amen. Ya kanisa ke ko zwa kisi et pas mugila gila. Ake pas mugila gila ke ko zwa kisi. Habite kiso ta una banoya na boaki mouchoir boye. Batu bakoi so na beti boye et salami bo miracle salami batu ba olobaki na zanza nzambe nzoka nda za nzambe te aponi bisika ya mabe. Mais Abraham balobi atikala kineka wana na désert kaka wana biloko penza malunga ezalaki te parce que côté on fallait ba même ne ba kende kolia yango na côté l'autre ponaki dans les vers patriarches. Biloko nyonso ezobeta na misu bien aimé sala attention. Eza nzambe te. Parce que yo tombolobi ah wana mwasi wana kitoko. Ah ngafona zalaka boye. C'est la convoitisme. Il y a péché. Bible lobi eloko nyonso ezali fruit ya conviction na ote sa péché. Donc pour fruit ya conviction na nga foza na kata bonzambe. Apona sele eloko mobo fo eza na volonté nzambe wana siko komi pena et comme siko volonté ya nzambe. Amen. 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 Est-ce que vous comptez? Amen. Est-ce que vous comptez? Amen. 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 Babi Abraham a signé un article lié. Bukangisa ba troupeau. Toka bwana e. Aise pona. So yo ke na gauche. Ngana ke na droite. So yo zui droite. Ngana zui gauche. Oh. Côté où l'autre qui est compona, ils allaient qui gauche, ils allaient qui droite. Ils allaient qui droite, ils allaient qui gauche. Parce que la Bible le dit, la main de l'Éternel c'est la bras, la main droite. La main droite. Moutou a fait dans le bon Kwanzambe, à cause les capés na sécheresse, à cause les capés na brisement. A cause les capés na instabilité na vie na zo mona makambo esimbate mais za désert on zamba ole qui c'est capable de se former ngana benga kaza poche on peut choka forme muto aboyi désert c'est ka boyi nzambe aboyi pe kana si ko l'autre ligne qui brisement te oui on s'attacher na muto za na vision mais linga pe brisement amen amen linga pe brisement obengami mosala nzambe obengami mwana nzambe linga brisement ya bitebo ngana esimba te ngabuka lelo lamba lelo pondo na fweza sukali eza mabete mais so pour concevoir ngo bien te pour là amen balobi azui gauche koto ya souleva ki misuna ye amona ki bisika malamu. Oh, côté l'autre a soulevé mis à aucun. Ne côté kufa nezala ki shit nae. Babi azu moi si nae na bana bakei. Bake ko s'adresser tante na bango wapi. Nanzela oyo do juste na kolo ba frontière. Do avant au côté na Sodome na Gomorrhe, yazu ba tante nae ache. Akomoli sa ne ba troupeau nae. Azoli abazo fanda pe wana, aboti pe wana. Ah tant que simbi sauté à comme kota. Bien-aimé, fille à mesure aux olongwa na présence ya Moussa Nzambe, fille à mesure comme il s'affoncer dans ma baie. Amen. Azolo bela ba vrai serviteur de Dieu. Amen.
naolobela bafote. Oh, ya bande kozala protéger na onction ya Abraham, alliance ya Abraham. Mais tant on se détaché na alliance ya Abraham, a commis qu'on s'affoncer na mabe, a commis qu'on pousse na petit à petit. Quand on fandi wana, atali habité, batante c'est comme insuffisant. Ce mon pepezo ya, ezo balaye, fona kota penza na kati ya Sodome. Nde côté liké na ngezo banda nde kuna. Amen. Lobi na lobaki lisumu ezalaka eleng. Lisumu ezalaka eleng. Akei asombi mabele na kati ya Sodome. Amen. Wana ezalaki so batantité. Mais atongi ndako, a construire ndako penza. Balobi a équipé yango, a komi ko fanda ye na mwasi na bana nemi. Et ko fanda komi ko fanda. Quand même na sepela na ndeko wana mwa moke, mais na suka bebisa na ye. Margué afanda ki bisika oyo. Sodomu ezalaki makasi, kindumbologie ezalaki makasi. Koboma ezalaki makasi, mais quand même il y a tikala koboma te. À concevoir même bana na soko tangi Bible bien. Faut dans Genèse chapitre 12. Si on a s'est trompé te, babi bana ya Abraham ya Lot pardon. Bazalaki vierge, bango mibale, bazalaki ba moseka. Margué na mboka oyo vierge azalaki te. Mais bana ya Lot mibale, bazalaki vierge. Amen. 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 Mais eloko ni ne s'est passé. Oh, ce tozongi na Genèse chapitre 18. Lorsque Abraham a sali rencontre na ba ange, batika kote kele lipamboli ya Isaac. Amen. Parce que na moi lombango, parce que photo sam. Tango batika kele lipamboli ya Isaac, Abraham atuni bango. Boké. On est déjà l'autre ici a piqué déjà misicien na kata Sodome na Gomorrhe. A comment déjà membre na bango, a comment déjà mutu akuna. Babi to kei, to ko bombelo sur le côté parce que za muninga na biso à cause to lié foufou. À cause to meli mo maziwa milki ya ngombe, o sara pesi biso. To ko bombela bino sous secrétaire. Amen. Amen. Bien aimé, sala pe bolam. Amen. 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 Et en parenthèse, bana nzambe belé balinga ko kabate. Attention ba moni muta senga ta mai ba otala na opposition na soki muta na meli mai na kopo ne suka nango apesi mukomba zu kopo na batio tumbango. To babuki yango. Ota kotika virus ya coronavirus te. Yo sali bolamu virus yone ezate. Amen. Amen. Babi a cause boyambi ya Abraham. Ni Abraham tanga yambi ba ange na misato. Atuni bango boke Kabisi papa toke na Sodome na Gomorrhe. Oh, Abraham a se rappelé. Abi me neve na ngaza kuna. Neve no nani abi Lot. Azana famille ne mobimba kuna. Banda to kabwana na koma na ekuna. Samba bandiko Abraham abandiko tu na nzambe. So okuti 50 personnes okoboma. Oh, ti Abraham abandiko interroger nzambe. Abandiko interroger na Tina. Voyez baki neve na ye azakuna. Amen. Amen. Donc Abraham azalaki na compassion ya neve ne margué to kabwana. Mais naza quand même na compassion na ye. Parce que zala bitumbe belé avant wana. Oyo Abraham akenda ko koti la pe Lot. To koki na ko sunga yo, mais toza na vision moko te. Babi lorsque ba ange bakei bakei ba mkutani na Lot balali libanda avant que tu bakutana na Lot amoni bango abi bokola la libanda te ngana tonga ndako mais otongela ndako ngo wapi. Amen. Amen. Hotel nini oyo tonga otongela ngo wapi na bonzambe to na makambo ya sokilt. Parce que chaque moutazan hôtel na ye. Mususu hôtel na ya tonga eza lukuta. Amen. Amen. Mususu hôtel na ya tonga eza ki moyibi. Amen. Mususu hôtel na ye atonga ezali kaka ya ekob. Mususu ezali hôtel moko ya escroquerie do yeseki escroquete ayoka bien te. A cause na $100,000
mazo luka escroquer moto aza na $100. Eza ba hôtel. Siko ba hôtel on est wuti wapi na ba famille. Amen. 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 Pourquoi na lobby eza ba hôtel? Parce que na ebandeli. Abraham papa na ye aki na botel. Amen. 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 Banzambe ya mabe. Amen. Siko lokola papa ya Lot abandai ko croire na banzambe wana. Amen. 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 Abandai ko croire na banzambe wana. Alliance wana ya baboti. Ezolanda ti na 4e génération. Lokola yo Lot ezanga te nzambe na benga ki yo nga na benga ki Abraham. Amen. Amen. Alliance ya réclamation ya papa nous ça nini? Elanda yo. Amen. Amen. Mina sambeli nzambe. Na tongwa lelo. Alliance nyonso ya mabota. Amen. Nzambe azokata yango. Amen. Quelque soit ozaki na alliance moko ya kindumbologie, ya écobologie, ya koyiba, ya koyina ya haine. Nabi lelo na prière lelo. Lokola to parler sur la sanctification, yo zozwa ba droit na yo ya kotambo na sanctification. Amen. Ozo zongela le véritable Dieu. Amen. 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 Alliance wana ebendi Abraham ti pardon Lot ti na kata Sodome atongi ndako atongi alliance ya mabe. Ebisi ba ange bolala libanda te boya na ndako nanga bango babite to lala babite boya na ndako. Et pendant que Lot azui ba ange wana amemi bango na kata ndako balobi batu ya Sodome basangani basipe mibale baye babisi Lot babito yoki bapaya moko baza wana ndako na yo pesa biso bango tosala nini to coucher na bango parce que makambo oyo ya kosala ba rapport sexuel entre baba umona mibali na mibali basi na basi ebanda nani ya Sodome na Gomorrhe. Amen. Amen. Ebandi lelo te ebanda kala ebanda na Sodome na Gomorrhe. Mais eloko nini s'est passé? L'autre yebisi bango abi moyena pesa bino bato wana moyena pesa bino bato wana ezate yo sedaka na facilité. So ozwi ka pression au CD. So ba corrompre kaka o cela papa Zéphiré poison. Yo muta liboso ko zambongo pocha. Wapi via bonzambe, wapi via sanctification. Merci Père l'Éternel. Balobi l'autre boy ko CD. Yo kama kama lobi. So tangi na 12, Genèse chapitre 12. Abi, pardon. Nazana bana mi balo. Yabasi. Baza penza ba moseka bango mi balé. Basimba bango na nuté. Boti ke langa ba anjo. Mena pesa bino ta bana nanga mi. Ah. Omoni bisika oyo l'autre azalaki un peu sauvé. Batali quand même bonzambe. Quand même moutongo marié. Ayoko fanda mais quand même abattu. Ba ange ba yo ki ba di hein? Ba no ba sa ba vierge. Oh, to ye ba kite. Ko bi misa bana na yo te. To kanisa ki baza na bango ba vierge te. Yaya. Bo batela ki museka na bino. Le temps ba en d'autres termes, en termes prophétiques, temps ba batela ki museka, batela ki bonzambe. Amen. Amen. Batela vie à sanctification na yo ya piété. Otambola kana ko banga nzambe te pona nzambe. Motambola kana ko banga nzambe pona sali na yo. Alléluia. Amen. Otambola kana ko banga nzambe pona pasteur na yo te. Pona dadi na yo wana te. Pona mami na yo wana te. Motambola kana ko banga nzambe pona sali na yo. Parce que Bible lobi les salets individuels. Amen. Ba ange ba yoki ba lobi oh marge ba na kata Sodome na Gomorrhe. Nzoka nde bana ngomi bale basana nu mo seka. Bana na bazala ki pi. Babi tika bana. Bimisa biso. Tuso to kuta na bato wana.
pas violer nde biso. Amen. Tala, so tambola na via sanctification. Nzamba ko banda ko se sacrifier na makambo na yo. Amen. Oh yo kingate. Amen. Nzamba ko banda ko se sacrifier na makambo na yo. Na ba problème na yo habité ba ko simba ya yo te. Ba simba finance na yo te. Ba simba ba na yo te. Ba simba mwasi no te. Ba ko simba mbongo no te mituka na yo te. Mengande ba simba. Oh nzambe ba simba ka ete. Nzamba c'est intouchable. Amen. Lorsque ba ange bazui bana wana na lot bazom si ba aussi babimi bakuti libanda lot full. Combien de personnes bazwa na vie na yo ba luka ba détruire vie na yo ba ozela ka yo olongola bonzambe muke po bango basala nini ba boma vie na yo ba kwesa balalisa mutu na yo. Amen. Bazingi yo bazo rôder tout autour na yo mais eloko ko protéger yo c'est la sanctification. Amen. Bible lobi mutu azotamona ko banga nzambe mala osimba yete. Nana ndimela ka parole wana. 1 Jean chapitre 5 verset 18. Babi les malins ne les touche pas. Ne les touche pas. Nous sommes en temps pour la vie en sanctification. Naebi ke na matana kita mala ko simba ngate akosimba biloko nanga te. Bien aimé nazo ko informer yo zolandanga. Tambola na vie en sanctification pour mala simba yote. Yango banda ke na poto. O sala ki ndumba mingi mozo mukande zate. Parce que vie en sanctification ezate. Tambola na vie à piété. Et c'est important, c'est l'ensemble. Et c'est important, pas l'ensemble. Babi ba ange ba rekire, ba zongisi bango na sima, bango ba bibi. Ba simba biso. Oh, ange de l'Éternel ba simba kaete. L'ange de l'Éternel ba simba kaete. Babimi eloko ne salama ki papa Zéphirin. Babi ba simba bango te misu la pamba ba ange ba tala bango. Baba ndiko kima ba miso ba ndiko kweya. Baby si Abraham, baby si Lot, pardon. Dans l'immédiat, faut obima na mboko yo. Ah, Bible lobi na mokanda Jérémie balobi. Yo te Jérémie faut qu'en faire bango. Mais bango ne faut pas y aller pas na yo. Bien aimé, totika ba paye ba y aller pas na biso. Soki paye moni ozana bonzambe akolanda yo. Mais yo chrétien kolanda paye te ke okene ko sala makam na bango. Oyo ka paye mobali no na paye ayebiso ligi écologie minga biso lelo ato uti prière photo bima. Yo posé nino audio ki o paye ayebiso. Mais pourquoi yo za chrétien okoki ko influencer te akoma pata serviteur. Akoma pata mwana nzamba solo. Oui, c'était que rapport sexuel avant mariage est un péché. Pendant côté yaé. Mais yo ka chrétien nimi on a paye à influencer. Si ko yo chrétien n'a paye n'a nous a onction et influence. C'est ça chrétien. Mais pourquoi je crois qu'on influencer? Parce que manque y a via la sanctification. Mais ça m'amène à Dieu. Amen. Mais ça m'amène à Dieu. Amen. Baby c'est dans l'immédiat. Faut olongwa awa zo mwasi na yo na bana na yo. Bobima. Bolongwa awa. L'autre azwi bana bando kena bango. Na mwasi na ye. Condition za moko. Bien aimé, lorsqu'on continue à faire la sanctification, quand la simate. Alléluia. Amen. Alléluia. Lorsqu'on va dire qu'on l'a dans Zambé, quand la lissou simate que ah, bapi chonanga wana, abandé ko lomba bien, amna ko futanga bien. Oh, moi si nanga nazala kine ya mama mukolo wana. Alinga nga makasa bando pesa nga ba 300 ba 400. Kabona na yango. Tango yo continue na makambo nzambe. Mission za ba fixer pa Nzambe. Ba pesi bango condition. Lot na yo, na bana na yo, na mwasi na yo, moi bota la sima. Moi yo ta la sima ezate bota la sima te. Bobima. Balobi moto. Moto ya souffle. O ya blé wana. Mbula ya moto. E bandi ko kwe na Sodome na Gomorrhe. Zamba boma Sodome na moto. Mbula ya moto. Ezo kita ezo boma. Mais balobi nini? Lot pardon.
abimaki kaka na bilambo azalaki nango bana ne pe na bilambo bazalaki nango mwasi ne pe kana bilambo balataki o ba mema ataki saka boye rien batikaki nyonso mais na kati ya groupe ya loto wana ezalaki na bato pe balingaki matériel mingi bien aimé moto azolanda nzambe alingaka te matériel mingi okozala influencé oui linga yango mais nzambe na bonzambe mais soki ekomi ya confortisme ke papa mozi lokola aza na bible ya boyenga mpe mpona aza nango papa mozi lokola aza na telefone ya boyenga mpe mpona aza wana siko ekomi confortisme memo na péché amen balobi lorsque babandi kobima babi l'autre azokende na bana na ye mwasi na ye abandi korefléchir mobali wana nazalaki na ye wana lobi na butu asalenga bien fort mobali wana azalaki na ye wana na butu te asalenga fort asepelisa ngai fo lelo nazo akomi kokanisa babiloko bango batiki mituka na biso bapiese bamputa na nga kuna na kati te bana nazwaki yango bien aimé landa nzambe fixe regard no pa nzambe kotala shimani mais eloko nini s'est passé ntango mwasi abandi kose réfléchir pense wana ezongisi likanisi na ye si abifo natala mais nzambe apesi condition manix na opeso musala Gelve na otombola yo Jili na zo memo musika mais à condition bosala ekobo te bosala kindumba te boyiba te boboma te kotonga te mais mis na bino ta elangai lobi te lokola na jui mobali na nga boye mama nzambe na okipe suke kosambela aya na okipe na ngango suke balobi mwasi ya loti tanga zui kaka tali boye tango atali boye automatiquement atikali statut ya mungwa bien aimé statut ezalaka sous l'importance te parce que statut etambolaka te ekomi ekeko mutu nyonso akoya kojouer na yango te bana vi na yo koma statut yo komi statut ambulant otambolaka motikala statut nzambe azalaka su na yo te parce que otambola te la vie ya sanctification akomi libanga ya mungwa lota aleli pourquoi ozokanisa liboso na biso bien aimé ya na makambo ya malamu oyo nzambe abongisi epona informe mpe makambo yango ya malamu eza kaka na temps oyo parce que na moment oyo makambo ezoleka actualité eza mpe lokola Sodome na Gomore parce que monde atene mpe batelemi otala basi bakomi kobalana mibali bakomi obalana na bampunda kutu mokolo namoni cheval mubutu abali mpunda cheval na ye mais na kati ya saison oyo eya na bato bakozala frappe mpe eza na bato oyo bakozala béni dans d'autres termes eza na bato bakozala bastati mpe eza na bato oyo bakozala béni balobi automatiquement akomi libanga ya mu mais tala Abraham et Lot pardon accueilli pendant que Lot accueilli bake kofanda esika moko boye ye na bana na ye mibale bien aimé okokoloba otambolaka na vie ya sanctification mais faut ozalaka na présence ya nzambe yango nalobi ke la sanctification et la prière ezosaccorder amen oui nabangaka nzambe mais osambelaka na yo te bango bakolonga yo donc ntango nazoloba te prier na sanctification ebalanaka donc fo ozwa vie ya sanctification na wana obomba yango na se ya alliance moko. Est-ce que tu comprends? Oh, soki Lot atikalaki na se ya makolo Abraham alliance na ye wana sanctification oyo yaki no vivre na nango na Sodome na Gomore engeke fanda na se ya alliance engeke ezala protéger marqué bazalaki na vie ya sanctification Lot ye na bana ye mais eloko bana babandai komona alléluia alléluia eloko bango babandai komona amen ebandaki koaffecte bango petit à petit
Amen. Parce que Bible lobi na mokanda jeunesse. Balobi lorsque Jacob là-bas a salié ma aventure dans le domaine ya ba troupeau. Balobi Jacob nzamba pese révélation ko sala nzete ba dessin. Aziba nzete na ke achango bisika o ba meme ba melaka mai. Balobi ba meme nyoso baki na zemi. Tango bazoya komela bazotala na se etala banzetone ndenge ezalaki reye bana oyo baki na kati ya libumu bazozala affecté na couleur na dessin ya banzete. Amen. Donc en d'autres termes nalingi naloba nini bisika nini oyo otalaka nini oyo oyokaka oui natambolaka na via sanctification mais oyokaka otalaka nini parce que fille à mesure petit à petit otala attention na via sainteté yeba que sainteté na yo ezosa nini ezokita bon nzambe na yo ezokita. Est-ce que vous comprenez? Est-ce que vous landanga? Oh bana bazalaki déjà affecté papa Zéphirin parce que babane komona bakoko tina ke na supermarché atel na nzela kuti bato mwana mwasi basi baosala rapport mibali baosala rapport matali ka bi biso papa na biso la biso makambo te aleki mais asali nini amuni akota mais papa oyo na mwana oyo aza papa na ye mais bazo coucher ndenge nini bango baosala nini papa oyo na mwana ya mwasi baocoucher mais makila na ye mutabota bana baotala babi oyo c'est pas problème te mais biso balakisa biso te aleki mais lorsque l'autre bakomi wana na kati bisika oyo babatamaki bana batali bakomi mpe siko na envie bakomi na envie oyo babango babande komona ekomi komata bango batali babi mpe mobali mosu aza te mais na Sodome kuna na yo monaka te mokonsu to wandoleka to okesoma madefu papa wana mwana wana azalaki mpe moninga na yo omona ete azokushe na papa na ye esalaki nini oyo esalaki eloko te. Amen. Bon, biso so tokouche na papa ne osani parce que tane tokomokola faut peut totika pe bomba na bilembo ba descendance les cavités to sala ngote nga na sala ngo les qui déplacer mon cœur il y a bête solution il y a vin papa keba na biloko ba pesa yo faut ça na discernement et quand on a ba cadeau empoisonné mwana ye kopesa papa mais la vin oyo eza kitoko ozwa mwa pongi ya bien papa pasali nini ameli oh bible ezopekisa biso bakretien tomela masanga yo koma ontiti ti luzingula mutu kopo na kimbuta yo tomonaka wana suto bino bandeko ya Paris nyonso ka masanga ochangwa mwa whisky eleka o malili te malili te okoki mpe kozwa chaleur ya Saint-Esprit okoki mpe kozwa chaleur ya Saint-Esprit biso tomelaka masanga ngo te tokufa. Apôtre Paul alobi to se livrer te na vin quand c'est du débauche autant baoloba débauche automatiquement mutu amelaka masanga kenda kosala nini ekobo masanga etindikaka mutu na ekobo lobi yango na yebisaki bafrère Josué na nzela nalobi baloba kaka o passage moko aza na bible mela mekolangwa te bino nyonso boza baserviteur na baservante bopesanga verset wana oyo aza nango apesi ngai na kati mateya. Amen. Oyo aza na verset wana mela moke mekolangwa te pesanga yango. Mais pourquoi ekoma yango nde efandisi fondement même na bapaster bakoma komela bave omona ve ya makasi mais pasteur azomela yango verset 62 yoka Jérémie ndenge aza koloba
eza na parmi ndenge tofanda wa ndeko moko lobe abisinga bi papa makambo te yango pasteur nanga na kuta ke er mususu tala milange ba ve ayebiso te makambo yo kutiawa eza ya ndako ya église te exemple nini oyo nga na opesa parce que fo nga moko na zala modèle so nga moko na obeta bambenda na obeta zododo yango comprendre que tango ye ozokuta mutu pasteur akomi koloba babilobela mususu oyo akokai koloba te likolo cher pesanga mena bien amen. Pourquoi? Parce que Azana sait à quoi? Azana sait à quoi? Bien aimé, Nabi Soba c'est l'Anzambé, Nabi Noba serviteur de Dieu, la servante Anzambé, na peuple Anzambé, totam dans la vie à sanctification. Amen. Papa c'est frère, Babi moi na wana amelisi papa na bango masa, masana. Oh, l'autre, à mon place Abraham Amila Masana. Mais yo l'autre aussi makambo yo. Pourquoi? Parce que nous faisons la Sodome na Gomorrhe. Alors nous mon abatu ba mela masanga un jour n'a pas na ko mekata mo ndambo. Tango bana ba ko présenter falabo aboya. Amen. Amen. Mon bala biso lelo photo que c'est le kobo yebise na okendete. Yebise na okendete. Nana mutu zambe na osambela ekobo lelo na osala te pe na otikala kosala ngoti. Amen. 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 Muko musuna ke mangenge tozalaka na frère moko azongwa pembe na ngai. To bandi osambela bona butu wana. No mona dessert moko baye pembe na ngai. Oh papa, yo posala kaka bana no boye. Na tuni bango nini? Où est le prophète na biso memi biso me alinga kaka auto ke pesa offrande to pesa yo offrande na tuni cher boso bo pesa offrande ma beza oh papa offrande on a te yo zo kanisa wana o foto kota ni na zamba to pesa offrande do to sa ne rapport non que soka muto ningani na bi wapi ye o te papa pardon soko lo bi na bita tala koma o mona bana nzambe ba komi lokola be ticket e ba ba sexe à moi c'est comme offrande. Donc c'est que enseigner à bango que son enseigne yo sexe na yo eza offrande na miso nzambe nzamba ko pambola. Bisika nini yo ko mami yaya. Pesa ngo na Bible. Pesa ngo na Bible bisika nini eza. Sexe à moi c'est comme offrande. Frère Keller yo perti kanga bina olobela e. Na kolobela e. Siko ser moko zala ki wona ba ki misatu. Moko ndimi ko pesa offrande. Yé na prophète na yango peka boy. Mais mi balé wana babi papa to pesa mais lelo pena to lembi na biso offrande ngo to boy na biso pesa. Donc c'est que baser na bazwa ki révélation et puis les jours ngo ba yoka na teya la sanctification na oti ya keli bango ba frère ke musika ka ndenge ba na biso siba ba fali bazo yo. Parce que tozala ki wana na terrain ya mangenge me ba ko tuna kanga ba ko intéresser kanga. C'est que c'est moi c'est comme offrande. Il y a l'autre qui va melisi papa na bango vino. L'autre ya langwe ala alali. Lorsque meli masanga wana ayoki ki bo moto na ye ya mobali. Et comme une action. Moi na kei accoucher na papa na ye. Aluki pe moment moko ezali penda malamu ya bovulation. Accoucher na papa na ye. Atikali na semence ya papa ni na libumu azuizem. Amen. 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 Yo semence nini yo me makati lelo. Mita la semence nini ozo porter na vie na yo. Tangu leki aye ayebise oyebite. Nga lobi na sala ki solution ya 20 na pesa ki papa na kusha ki na ye. Yo pe kende. Frère, yo batindika ona banzela mabe pa baninga. O yo kemela bango. C'est batindika yo linga mobali wana futa bien, alomba ka bien. O magasin na bino sila kana ngoto monite ato coucher magasin ngwe ko sila na ngote. Yo potali bobi ari. Atape na ke papa moza oyeba na eke. Na koyeba awa na cité d'adoration. Kaka ko banda lelo ne na parler sur la sanctification. Eza la serviteur de Dieu, eza la servante nzambe. So que ça le kobo so yawa. Ka kuna bando talo na biso zonga. Na biso zonga. Amen. Oza su yanga te parce que oyanga
akotambola ndenge nga papa na bao na tambola tambola kutu plus ke nga na sanctification. Amen. Parce que lisu likolo lisu esali nini ebanda kosala yozonima parce que olanda moto akopeso $100 po moto akopeso $1 million ozomwa tu sais pourquoi moto akoza akouche na yo apeso $100 mais ezala mutu moko azozela yo ke soki okangi makolo na yo mpo na ye akopesa yo $6,000 akopeso $1 million obwakisi ye niveau ya mentalité ya bachrétien aboyi mbongo ebele me alandi mbongo ya moke oyo motu aza na kapasité akopesa mbongo ebele nani eza yesu masiya nga nakutana na bapelnati sans gardien très josue nakutana na bapelnati sans gardien na biso clé de contact yango jipa bien mbongo mpe yango oyo soki otindiki kaka moke bale oyo na gardien aza te ekoti ozwi no natanga bi pelnati sans gardien mpo na lokumu ya nzambe moyena tia yo komona ngo occasion ya malamu abie oyo gardien aza te natindika ngo te na kude ekota bakoyeba na bango te soki ata paster no ayebi te nzambe aza likolo akosala nini akomona. Amen. Amen. To marcher na sanctification yaya vie ya piété futaka vie ya sanctification futaka vie ya sanctification epambolaka vie ya sanctification ebendaka libala ekouta na États-Unis kakoluka na basankusu namona mutu napesa bino témoignage namona mutu na mbanzama nteke nazwi libala ya poto ayebi kisasa te aleki mbala moko aye na bakamion wana pena mafuta wana ya bafufu aye akiti asokoli aéroport poto donc yeso tuni ye na poto oyebi kisasa ayeso na yebi kisasa mais yo oyaki ya ndenge nini ça c'est Dieu c'est la sanctification. Esaïe alobi que l'onction s'attire mais nga nazoloba la sanctification s'attire. La sanctification s'attire yango moninga vie nanga sanctification na kabona na sanctification ezabile nanga pe na sambela kanzambe asala bino pe grâce oyo asala ngai. Bien aimé, c'est possible muta kosote ko te muta ko tika la parfait na c'est possible yebisanga parmi ba disciples Jésus tambola na bango nano yo kaka kekanga mo sabat ata mibali ata mwasi Marie de Magdala tant asali ga ko bota kutana Jésus atiki nyonso alandi Yesu a comment marcher dans la sanctification. Amen. Nazo bisayo nazo informer en tant que prophète ensemble. Na année au soko côté se vie à bonzambe ya sanctification. Nzamba va visiter yo. Amen. Même yo muto olanda ngai. Soko zui mokano ya kolanda Yesu Masia, ya kozongela Yesu Masia, ya ko marcher na matambe ya sur les pas de Jésus. Nzamba ko visiter yo. Amen. Tozongela nzamba. 2 Corinthiens chapitre 7 verset 1er. Donc il y a un 2 Corinthiens chapitre 7. 2 Corinthiens chapitre 7 à partir du premier verset. Ayant donc de telles promesses, bien-aimés, purifions-nous de toute souillure de la chair et de l'esprit, en achevant notre sanctification dans la crainte de Dieu. Amen. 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 Balobi tala makambu ya malamu bénédiction ebele ba projet malamu lipambo ya malamu frère Josué onzamba tchaka na yo. Mais Bible zolo ba esenga biso nini po to simango to marcher na kati ya sanctification. Donc en d'autres termes lingo loba que ça la sanctification moyo obala ça la sanctification moyo ozombongo ça la sanctification moyo voyager c'est parce que nzamba otala a comme na Congo ozotambola bo boso ke poto via poto za fimo ko mona mutu alati mayo do be azotambola na ndela. Yo déjà à la sanctification de la raté. Tant que nous avons pour bien, on va bomber silingango, va modérer en bien, na salango. Yango zomo na tant que nano changer tes moyens, on soit visa. Exacté. Exacté. Tout s'attacher dans Zambé. Dans le nom puissant de l'Éternel. Genèse chapitre 17. Papa c'est frère Mbang. Na siliki noki kanda bolimo. La bombe na Yesu.
Genèse chapitre 17, verset 1er. Genèse chapitre 17, à partir du premier verset. Ah. Lorsque Abraham fut âgé de 99 ans, l'Éternel apparut à Abraham et lui dit, je suis le Dieu Tout-Puissant, marche devant ma face et sois intègre. Tambola liboso nangai. Mais là, Intègre. intégrité, c'est la repentance. Dans la version Abraham, je vais te bénir, mais soyez Intègre. donc nous allons comprendre les bénédictions pour Ozwango, il faut tambola dans la sanctification. Pour pambola, pour réussir dans la vie, il faut marcher dans l'intégrité. Tambola liboso nzambe na intégrité. Intégrité et foutaka. Au moins, il y a Koko salukuta te, koza mwasi abatu te, komela masanga te, kobeta tumbaku te, oh namona bande komiso beta tumbaku. Nyonso neza quit. Parce que ezokende wapi na cerveau, ezoningiso cerveau. Moi gene ozobeta gene. Ozobeta ba masanga makasi wana. Que bien aimé, et à bien te. Zamba lobi na Abraham, Genèse chapitre 17 verset 1er, soyez intègres. Tambola na intégrité. Kwanga ya échantillon bande konanga basi ba servante, ba somba rangote. Lokola nga Moïse ndenge nga na yekola ni la linga kwanga. So ba fongoli kwanga boy ba tikango wana po ba laksa bato. Ya moni o eza pembe. Mutu o amoni eza pembe akosomba o te ba fongolaki. Akozwa musu mutu musu aleki près d'éleveur moni oyo eza kwanga pembe na moni eza ya pembe mais na ozwango te parce que wana bando fangola yango banzindi basani nzi amatel nzi ndenge nzoto mutu ezalaka yo mutu otambo na pia débauche na kindumba yeba koza lokola kwanga échantillon mutu akobala yo akozala te mais banzinzi oyo babanda osumbela yango bakosala nini bakozala yango ozomona ozoluka mobali okobala yo mwaya eza te kaka banzinzi mibali bayaka na forme ya banzinzi atali abi gile aza kitoko ya pembe aye asumbi asali nini akei atali bwa kristel aza kitoko aye asali nini asumbi asali nini akei mais soki oza kwanga ya échantillon te oza kwanga eza ferme mobali nyonso akoluka mona nzoto wana alobi te mwasi nde namonaka elongi na ye seke mpena bakwisi na ye nga na prophète seke bakwisi ne pesa pembe naluka napesapesa mbongo mpo nasala nini nabala ye yango wana okomprendre ke libala ewumeli te libala esali nini eye mokokoni ata mascarade obeti nini oyo babenga yango nini crayon ya Nike obeti crayon ya Nike bien aimé obeti yango ozwi fraude te ya mai osangisi ya poussière likolo na moni sosi na musu eza lokola soki banini bafina bo bazobeta yango boye obambi nyovi voilà obambi yango yaya soki nzambe apermettre te obala okobala te obala te frère Glody okobala te beteno basili ndenge mamujile atie wana ebeti mpena botali muto mpena mais soki nzambe alpesi permission te soki otamona te sanctification te moyobala natala cousin na ngai dodo ya yebi leki na ya bala baboya ya boya kolia mbongo abomba mbongo na poche abomba ngwa bimbongo na olia ngo sikote parce que nazobanga abisinga wale tozana ba maître e basiko abi maître chinois nazobanga kolia mbongo na tuni donc so banga kolia ngo poani asinga bileki na nga wana talaka leki na biso ndinga zala ki azate kitoko te wana seri wana lunda papa Manix Renier mobile wuta ngola kaka ya tali mwana mwasa na kandinga ndo yemba na église papa oyo ka pena nzamba limbisanga azande ko nanga me manzwa ngani manzwa doto na loba manzwa ngani comprendre que manzwa ngani azani éclat ni beauté mais l'eau kati ya sainteté et bane ko benda et bane ko affecter batu est-ce que vous comprenez kuza bombi mbongo abina kolia mbongo te parce que namuna mobalo ndenge mbembi leki na biso na ngola msoko yo ozongisa ye parce que tabaninga ni bakutala babi yango mwasi yango kelinga bo azala kwa manzwa ngani boye ozwi ye wapi akoya kozongisa ye bakoloba ke mutu na mutu asani azongisa mbongo azwaki yango nga na bibombeli ya ngai sero nazala kaka zoyemba ondeko moko ayemba elongi magugu
mais affecté eloko kati nzambe apesaka mutu libala mpona eloko kati eza bizaleli eza te ke otie fond de te ebele eza te ke otie pose na bassin kitoko te namona bato bazanga babassin lokola bachinois mais abala amen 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 bimisa identité na oyo kati ya sainteté eparete libanda lelo toza na bachrétien so baye liboso ya nzambe baza lokola babrebi lokola bamouton mais soki abimi kaka sisika priere to sisika priere awa akomi lion to ours manzaka ebimi ya papi oza wapi gile nazoyebisa yo keba na yo so nakutani na kosotele yo yo mwana mwasi ozoluka libala me langage ya malamu te nyonso eza via sanctification te parce que moto azosambela faut abimisa bafruit de l'esprit bato bacomprendre que réellement moto oyo achangea moto akoma kosambela nzambe ozalaka moto akanda tika kanda parce que bible alobi bato akanda bakota bokonzi ya likolo te parce que bango nde babomaki jésus amen bino bandeko ya mibali wana mwasi na ndako olobi mete nalie mpe pondu trop bongo nani atindaka okende kosomba pondu ntango okendaka na wenze okutaka bamfumbwa te falo pona no mfumbwa no mbala moko amen me okomi wana olie pondu otena baye pondu otena komi na poso mfumbwa te ntango okendeki wenze zwa mfumbwa ntango yo oyebi kolingaka mfumbwa zwa mfumbwa mbala moko ote mwasi oyo naamone base na ye kiti te naluka sikoyo aza sikoyo ya monene lokola ya mado bien-aimé biloko na nyonso vanité de vanité ekoleka tikala na mwasi no moko bino baserviteur oyo boza peme na moni okaka oke kolinga mwasi mosu na tio libanda mpe na peso suspension wana etikali ya libela po ete ya yo sala shwa malamu mutu aza na via sanctification nzambe akopesa mwasi ya mabe te mutu aotambo na via sanctification nzambe akopesa mobali ya mabe te pourquoi parce que nzambe akolinga te ke yo olela kolela ya mwana nzambe asolo deka olela deka azolela soki aza na bonzambe ekotaka ntina motema nzambe yango ozomona yo mutu osali ye pasi keba parce que ozala frappe mbala moko donc nzambe akolinga te olela tosatache na nzambe bien aimé tozongela nzambe napesi yo baprincipe ya sanctification tozongela nzambe satache na nzambe mpo opambolama eza nango te kokoforce yana badimension mosusu ya sainteté moto akoforce eloko te omonaka moto afandi na poto ayebi limero na yo te mais abengi yo abi papa manix nalalaki nzambe apesi nga limero na yo tindela ngai identité na yo mpo natindela yo mbongo moko oyo nzambe abisi nga napesa amen c'est la sainteté mais soki sainteté eza te yebango debauche kobanda kokangelo banze bana wana bakushe na papa na bango mpo na terir bakushe na papa eloko nini elekaki nzambe amodir kana oyo kaka wana kana papa zefere parmi bana ya bakoko ya lot bango mpe bakendaka bakenda mboka oyo miel na les okita mais mboka na bango moko babandi baconstruire me nzambe aye asali nini abotoli bango yango apesi yango mpa bato oyo bazalaki na alliance na ye nasambeli nzambe abomoi ntango kobanda kotambolaka na sainteté kobanda lelo nzambe akobanda kobotola mituka oyo ezalaki mpa bato mosusu apesa yo abanda kobotola bamapangu ezalaki mpa bato mosusu abanda opesa yo abanda kobotola finance ezalaki mpa bato mosusu abanda osala nini abanda opesa yo esanga mena bien nasepelaka na frère Josué alobaka eloko moko abi père tika bango batonga amen bandako wana baotonga na baforme wana eza mpe ka forme oyo olingaka
to batonga ngo na buna yo mais lokola bango batambola na repentance te yo zotambola na bien repentance nzamba kobotola bango yango apesi yo yango parce que yo ndozo mérite yango ezanga te munda komi yango ezana Deutéronome chapitre 8 nzambe mutalobi yango Moïse ateli libota ribe abi ribe yo okolala na banda kotonga okotambo na mituka oyo yo osomba te donc ngani na zabo yango na comprendre bokende bose pumone bosala mbongo me boliesa Moïse mbuka papa de frère non forcé te non moi c'est la sanctification seulement na prière nanga esili bino bose pumone boluka mbongo boliesanga parce que biblique. Amen. Amen. Moto azana nzamba se pour mon arrêter. Parce que quand même une autre fan dia nzamba ko bimisa moko na moko diamant, on comprend que quand tu le boko na poche de diamant. On continue le boko na poche de diamant. C'est possible. C'est possible. Est-ce que peuple israélien tamba obi monégie bandima ke baronka ta mer rouge wana bon. Et l'opposé impossible pas bateau. Pas y a nzambe dalaka possible. Ils alaka possible. Na yebishi biso na tongo lelo. Nyonso ya biso tam to stambola na sanctification ko banda lelo. Na yo muto olandanga nyonso yo efungwami. Amen. La bi nyonso ya biso efungwami. Amen. Nyonso ya biso efungwami. Amen. Amen. Yo muto olandanga na no pesa bino pa voye sur masiate. Biso nyonso to kolanda makambo to koloba na sima. Bien aimé sera disposé parce que Saint-Esprit ici kozawa na osima. Okozongi la maloba on a koloba parce que tokoki côté ya sanctification te sato ya misabatu Yesu. Amen. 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 Yango na biso basela nzambe tozawa. Elongo na bino batu ba olanda biso. Tokosala prière osima na ngai. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Toye liboso na yo. Totambolaki na kozanga boye. Tosalaki makambo esepelisaki yo te. Melelo. À travers la parole na yo. Nansela moseno mozimbuku. Atei biso. Tozongeli yo. Lolengo lobi na Malachi. Tozongela yo. Yo poko zongela biso. Toindimisami. De yo zongeli biso. To kaboni na ba péché d'ami. To kaboni na ba péché chéri. Na yambi yo. Lokola mokonzi. Be mobiki sinanga. Nyonso ya ngai. Ona bande ko sala. Ya mabe. Na boaki ngo na le passé. Na kotela lisusi matin. Na boy na zala lokola moi c'est l'autre. Mais na zo fixer miso nanga liboso na yo. Nandimi ko landa yo. Parce que yondo zali vie. Belise ko nanga. Nandimi sami lelo. Te lokwa na ye pa na yo. Na kozanga so le côté. Na kozanga so le côté. Totika likima to tomboli mapoko. Seigneur Jésus n'a présenté yo. Ba serviteur pe ba servante na yo. O balandi biso na nzela ya etando yike. Zambe tikete bazala beni. Nandimi sami ke ba ko sala lisusu te oyo babande ko sala. Parce que ba misusu pendant que na hotel na zoka kati nanga bazala ki envoûté. Yawe na sambeli nzambe envoûtement na etika bango au nom de Jésus. Lokola bandimeli yo mokonzi pe mobiki sina bango. Yawe zo procession ba vie na bango. Pe makila na Yesu Masia ezinga bango. Na bongo tolobi bongo amen. Amen. Tolobi amen. Amen. Bien-aimé, Zambé Apambo na biso, toto kene kofukama, toto sala prière, nebi ken Zambé azana biso, parce que na lobi eloko moko ta na otea, na di prière, na parole, il lui faut s'accorder, personne amen à bien. Amen. Yango toto kene kwebi sanzam. Péché nyonso ebande ko kanga vi na ngai. O ebande ko lata vi na ngai. Lelo nazo kabwana yango. Sote wuta eta alliance parce que ton moni papa Zéphiré
ya l'autre eutaki na alliance ya bapapa na bango ya bondoki ya bopapa na bango yango yo mpo ozoyebisa nzambe bien aimé atokotisi même domaine ya délivrance mpa tokoti na prière ozoyebisa nzambe akangola yo liboso ya makambo wana nyonso mabe parce que apôtre Paul alobi nini bolamu nazolinga nasala nazokoka yango te me mabe oyo nazoboya kindumba oyo nazoboya yango ndenge naosala nini nazosala me na sie nango balobi nini alobi nini qui me délivrera amen yebisa nzambe akangola yo na bapreso nyonso oyo ekangaka vie chrétien na yo oyo ekangaka vie na yo oyo eboyaka yo okwatre na makambo ya nzambe banda kosambela na kombo na Yoka bien-aimé, apôtre Paul alobaki qui me délivrera. Muto ko délivrera Jésus. Et ça prophète Moïse était. Et ça Yesu Masia. Ozebi sanzambe akangola yo liboso ya be prévenioso. Oye comme la ko ya ba tentation. E musoso boya ko kene ko sala kobo. Mozo ko esprit moko zo pousser o kene ko sala ka kobo. O ke sala ka kindumba. Le lozolo bananzam. Bien aimé mto landanga. Le lozolo bananzam. Nazo kabwana péché wana. Nzambe kangola ngai. Nazala délivrer. Na tongo le prions au nom de Jésus. Karabayo, Karabatankaramanago, Karabatankarabas, Gloria Santa Manago, My God.
Bien-aimé, semence nyos. Mobali obimaka na ye. Mwasi obimaka na ye. Atika semence na ye. Parce que nzinzi nyonso ayaka likolo ya kwanga. Asumbaka atika ka semence. Amen. Ozebisa nsambe. Nzinzi nyonso ayaka kosumba. Semence na ya tika. Mobali nyonso, mwasi nyonso. Ona kusha na ye. Atikela nga semence ya mabe. Banda na kusha na mobali wana. Banda na kusha na mwasi wana. Makamunanga simba asute. Etambola asute. Nakoma koyoka libungu pasi. Nakoma koyoka mokongo pasi. Lelo solo bana ensemble. Délivrance banda ko salama. Nanzela lo sambo. A cause de sanctification.